Ya Malika na petit na biso Lorachou bu fe baweli mobali patron ye moko atuti bango mutu bu moto epeli likolo oluka mbongo na film Pito Pale. Kasi Pito Pale koluka mbongo ti ya pesa faut oluka mbongo pa Karine Mokonzi ata bato Karine Mokonzi autorité morale faut oluka pe mbongo ti. Be na actualité na bango kabilo nde boluki buzz na Koffi Olomide. Biso oluki buzz te tala Koffi Olomide moto Koffi Olomide ayambi Karine nga kendo osala émission tant tozalaka na vie na biso Franck Stemay na kati ya nini ya pa Koffi Olomide tokota boye. Eh, Koffi Olomide abandi veni ba bino vraiment nayebi te bien bien bavese nayebi te vraiment bino vraiment bino vraiment nayebi te. Abenga na ntongo na resine akoma escroquer bato yango opesa suspension yo ozowangana. Bamoni bakomi na gaz mpe bakoti mona tikali mokoti bakoti yango soki bakomi na gaz kasi moto mosusu ameli bilona. Otindaki bato babete bavimbisa elongi. Te, mobali moto abetaki, babundaki. Oyebi biloko wana esengaka bongo be babenga yango piqué. Eza so omeli yango otelemi piqué. Sikoyo bango babosanaki. Ameli bière whisky. Biloko wana sikoyo ozomela yango piqué, sikoyo elekanisi bango, ebosani piqué bu mobali abosani likofi Manike avimbi bango ebota te. Manike biloko nyonso eyaka nango na TV mpo alia mbongo. Ezalaka soki Manike so amini atali kwanza TV, asala boye TV, asala boye TV, bato ti batimbeli sikoyo bulu wana. Olande mamu Manike alobi. Oh, nga amonaka ye aza motu moko boye so moto liboma alobi ma. Ken Mpiana yambi bango na Kisinjora. Manike alobi Koffi Olomide apona entre Manike ou Karine Mokonzi. Merci na Ken Piana, porte-parole ya Karine Mokonzi numéro 1. Topesi ye mbote. Tolobaki kaka tokutana le 6 mpona badon oyo ondimaki déjà osala. Eza bien, aza te animaki animaki na osala badon. Moto alobela Karine Mokonzi ntongo, actualité ya Karine Mokonzi ebima so ebi na 12 heures, ye 13 heures fois sango aza na chaîne na ye, azwa na bato bafingaka Karine Mokonzi, balobelaka Karine ke nini, bokumisaka moto me bondimaka te. Nano namelaka sucré. Kasi batiki bato na kesi kesi. Alobi nini? Bapona entre Manike na nani? Oza mpe na raison, so totali mpe bien, alobi mabe. Ah, mpe moto mosusu mpe so ameli babiloko ne mpe akozala mpe na faute ya na Vadi. Ntango basalaki émission, Vadi merci ndenge na bacharge abi. Ah, na comprendre nanga bacharge boliaka bomona émission na biso mosusu bondomona Vadi ando okota kota azalaka na film na film aconfirme abi. Ah, biso chaîne na biso tocréa babete, ozwi Malika na nani na Lorachu, totuti bango babundi likolo ya mobali likolo boye. Soki oyo obebiseli mosala na fimbo na fimbo, donc akomi bacharge boyebi te. Tala émission na biso mosusu omoye na kati. Amelaka drogue. Batuni kasi te, batuni na moto amelaka drogue na moto amelaka sucré, topona nani? Bato bapona moto amelaka sucré. Ya drogue akobela so liboma na nzela, akokata bilamba na nzela, akosala buzoba na Malika amelaka drogue. So batuni ye sikoyo ndenge ya tuni mpe biso totuni ye abike bapona. Biso mpe totuni bato, ngai mpe napesi bato nini na moto amelaka sucré. Ngai alobi te moto amelaka drogue na moto amelaka drogue na moto amelaka sucré, bato bapona. Eza nango te. Bakonzi bakonzi bakutani ye moko Folomela lobi yango moni te. Non, bango basala émission bo bayaka bango ebele, bayaka bango basala émission, bazwi micro boye batie. Libor te. Batie batie. Libor te. Bamoni bayambanaki esali. Libor te. Kasi bayambani koyambani koyambana na yango wana eza déjà. Olobaka aboyaka émission par rapport asengaka boseka apesi. Monatie botalelanga Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba cité Pola Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement, Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Caméra cachée reçoit mon artiste Bacharge. Bonjour mon. Bonjour na bandeko nyonso oyo bamesana kolanda biso, balandaka mpe Shadrack. Merci na Nzambe azosala grâce ezobakisama. Merci na monsieur Debi Bitumba oyo vraiment azobakisa un plus na mokonzi ya mboka na biso, azobakisa mpe koto bandeko mosusu mpo mwa mpe mosala ezalaki te, azobakisa mwa ke un plus ezala eloko azwi biso bureau ya Congo France na kati ya Bindale awa. Vraiment na baka ya manga asala émission na ye, publicité na ye leka. Donc 24 heures sur 24 heures toza na bureau awa, toza mpe biso. Merci na miracle. Bato na bahôpitaux bazolela. Ebele bakokuta, bandaki bakokutana ya crise. Wana banda okoloba bafaveur. Jamais biso okoma bafaveur. Soki bato ya mbongo. Na biso sokoka mbongo te. Yango babenga na ntongo ya bisinga tuka foluka monosola na yo bango, napesa bango mbongo, basalanga mosala ti lelo, kosala mosala te. Biso na toyebi yango te, nalaki na yango te. Biso ye totambola, biso mosala nyonso bato batinda biso, bapesela biso mbongo, tosala yango très kitoko. Opesi Zine suspension point. Zine azwi suspension lobi na batournage, ayaki te. Omoni autorité morale, toya motu moko tolobela autorité morale Karine Mokonzi. So esengi, so esengi, so ayaki mpo ayaki te. So esengi ke totourne to tobengi, tobenga, toza na groupe moko totiaka wana. So tobengi, tomoni oye te. Zini amoni ke mosusu, ah, na tourne na ngai te. Tobengi, akosi biso toya, tobengi, akosi oya, topesi ye suspension ende. Ah, pene ezalaka babombaka te, nayebi biso vérité. Bopesi suspension mpo Zini akomi kosengasenga bambongo. Jamais, jamais nakokosa, jamais, jamais. Zini aza responsable, aza parent, jamais tokoya baje moko boye. Zini asalaki, Zini asalaki, e responsable ya bongo. Vraiment toya kokosele makambo boye, omona te, ata na miso ya Nzambe, Nzambe ajuge oyo. Tolongola biso makambo wana. Azwi suspension indéterminée kina bacharge mpona feti ya Karine Mokonzi. Bato babengaka, babenga muna, babenga nani, babenga Fenek, babenga nani, mama, babenga nani, Jema Ibele, mais mpo na Zini babenga Zini te. Abenga na ntongo na Zini akomi escroquer bato, yango opesa suspension, yo ozowangana. Bakomi na gaz mpe bakoti mpona Karine Mokonzi, bakoti yango bakomi na gaz, yango. Opesa suspension, bakomi na gaz. Suspension aye tournage te. Olobelaka autorité morale, so omonani te, suspension zini topesa zini. Aza bafere ebele, asala koteka mapangu, mama ebele ebele ebele, akomi na mbongo. Olande mamaniki alobi. Oh, nga amonaka ye aza motu moko boye, so moto liboma alobi ma. Ken Piana yambi bango na Kisinjora. Manike alobi Kofi Olomide apona entre Manike ou Karine Mokonzi. Donc soki aza kaka na Karine, bango balobela suka ba Kofi Olomide te. Ken alobi yango, Kisinjora alobi yango, abi mpe akoki kozongela jamais mwana wana ya sabi te. Mwana wana fingafinga ye, apesa ye bakomba simo, bakomba ebele, akoki kozonga na ye jamais. Merci na Ken Piana, porte-parole ya Karine Mokonzi numéro 1. Topesi ye mbote. Tolobaki kaka tokutana le 6 mpona badon oyo ondimaki déjà osala, eza bien. Aza te, andimaki, andimaki na osala badon. Moto alobela Karine Mokonzi ntongo, actualité ya Karine Mokonzi ebima so ebi na 12 heures ye 13 heures fasa oza na chaîne na ye, azwa na bato bafingaka Karine Mokonzi, balobela Karine ke nini. Bokumisaka moto me bondimaka te. Lelo soki aza bavoyage mosusu akendaka, un plus ya mbongo ya Karine Mokonzi ekotaka. Yango ye moko alobaki ke na osangisa mbongo, le 6 tokosala badon, eza bien. So alobi mpona bongo, mais na mutu ye moko oyo bato baotuna yebi te Karine nani. Soki Manika alobaka ke kofe nani Fally Ipupa, soki amemi bato na avion, bajournaliste, avion oyo baluka, oyebi nde alobaka te avion baluka, bamisa bakenda mpe bazonga, avion baluka te. Eya lokola ko bakotuna bato, batuni na moto amela drogue, na moto amela siko poni nini. Manike amela drogue. Nalobi amela na batuni. Manike amela drogue. Batuni kasi te, batuni na moto amelaka drogue, na moto amelaka sucré, to mpona nani bato bapona? Moto amelaka sucré ya drogue akobela so liboma na nzela, akokata bilamba na nzela, akosala buzoba na Manike amela drogue. So batuni ye sikoyo ndenge ye atuni mpe biso mpe totuni ye, abike bapona. Biso mpe totuni bato, ngai mpe napesi bato nini, na moto amelaka sucré. Ngai alobi te moto amelaka drogue, na moto amelaka drogue, na moto amelaka sucré, bato bapona. Nani ngo amelaka sucré? Kasi batiki bato na kesi alobi nini, bapona entre Manike na nani. Oza mpe na raison, so totali mpe bien, alobi mabe. Ah, mpe moto mosusu mpe so ameli babiloko ne mpe akozala mpe na faute ya, kasi moto mosusu mpe ameli biloko na. Otindaki bato babete, bavembisa elongi. Te, mobali moto abetaki, babundaki. Oyebi biloko wana esengaka bongo, be babenga yango piqué. Eza so omeli yango, otelemi piqué. Sikoyo bango babosalaki. Ameli bière, whisky. Biloko oyo sikoyo so omeli yango piqué, sikoyo elekanisi bango, ebosani piqué bu mobali abosani likofi, Manika vimbi bango ebota te. Manike biloko nyonso ezalaka nango na TV mpo alia mbongo. Ezalaka soki Manike so amini atali kwanza TV, asala boye TV, asala boye TV, bato ti batimbeli siko buli wana, ocomprendre? Eza yango foti te. Masolo anniversaire, bobaki Mike Lokamba aya apesa cotisation na ye par rapport nde atiaka batitrage, baminiature, atanga nkombo ya Karine. Lobaki na Vadi ntango basalaki émission. Vadi, merci ndenge na bacharge abi, ah, na comprendre nanga bacharge boliaka, bomona émission na biso mosusu, bondomona Vadi ando okota kota, azalaka na film na film, baconfirme abi, ah, biso chaîne na biso tocréa babete, ozwi Malika na nani. Na na Jorachu totuti bango babundi likolo ya mobali likolo boye na boye. Tika oyo obebiseli mosala na fimbo na fimbo donc. Akomi ba charge bo yebi te tala ba emission na biso mosusu omoni na kati. Mpiana olinga yango te. Ye moko kutu ayambaki nani ayambi ayambi mamie Emilie atuni ye ba question mosusu aye okuta na nga alobi na nga ke ah omoni nayebisa bino petit wana akangi na leki na beti ye biloko moko boye ah ayebi te Mamie Emilie azui crise na Olangi. Nayebi ye te Mamie Emilie azui crise aza na hopital akoyeba te est ce que wani ayaki Koffi Olomide ko tango yo ozo benga Koffi Olomide ya nao Tango abenga Koffi Olomide papa na siko Karim Koffi Olomide moi alobi ke veut dire mokonzi na mokonzi bakonzi na bakonzi bakutani. Tokomi na tutoya. Eh omona siko donc eza yango ke merci na ndenge akoti hôpital pona crise alobaki na nani Karim Mokonzi to bayambaki ye epa nani epa Popol Mupasula Popol aya na ye ti afingi Popol ti emission oh ya Popol kutu obengaki ye tolobi ne jamais okotela moto oyo aza ya ndeko no te nga ndeko na yo bosiko ya Koffi Olomide obandi papa na yo siko ose erreur ya ba mots yango mona bosana mokolo mosusu alobi cimetière kitambo cimetière ya ba pauvre donc le cimetière kitambo bakunda bato oyo bakunda bakonzi bakunda bato ya mbongo ye siko aseyaki tobaki tovidiso na eloko wana omoni te ba émission na ye omwa boye 10 000 Au moins boye 7000 au moins boye donc osila mutu yango wana na asimbi kisi te baosimba na ba pique ko olianga oyanga no oyanga no na bayangi yango. Reconciliation ya autorite morale na Koffi Olomide. Eza nango te bakonzi na bakonzi bakutani ye moko Koffi Olomide alobi yango omoni te non bango basali emission bo bayaka bango ebele bayaka bango basala emission bazwi micro boye batie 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 libor te eh, bamoni bayambanaki esali libor te kasi bayambani koyambani koyambana na yango wana eza deja olobaka aboyaka émission par rapport asengaka boseka apesi ve bor eh, kasi nde boni mokokanisa yango te kon nyonso boolobaka na ya gaz sikoyo nde ya moto ebakisama oyebi te ata booloba nyonso wana kobakisama ya moto ya gaz nde sikoyo yango mote booloba non sikoyo me ngai lelo nayebi biso Ba fille ana nionso ba garçon nionso non bayamba Koffi Olomide te bango moko ezalaka bayeba 3D atuni ba jusqu'à atuna bango ba question bango nionso ba mame mili nionso bato nionso monaka bayambaka basalaka émission ke bato oyo bayeba ba question na bango bango tout nayebi te basalaka émission bayeba ba question na bango mais o comprendre mais Karine Mokonzi yo yo koloba na Koffi wa moto akolate wa moto pe eya te Karine Mokonzi akoluka Koffi Olomide moto ayepa Karine Mokonzi O comprendre? Koffi Olomide mutu aye pa Carine Mokonzi, ayo luka Carine Mokonzi. Omoni te tango ayamba na batu na ba photo, ah Carine yango aza evedi. Ye moko alobi nini? Bakonzi na bakonzi bakutani. Eloko Koffi ando luka yango wana esalami. Ya bien. Koffi aluka Carine Mokonzi na oyo nionso Koffi aza. Koffi Olomide aza grand, Koffi Olomide aza mutu asala makambo ebele. Mutu ayamba na ba Nazar. Oh, yo mambo olobaka Carine Mokonzi ba stars. Mutu ba nani bayo ba Davido ba nani bayoka hommage ya DJ Arafat ti lelo ba comprendre te ndanga ayemba ngo. Congolais moko ba chanteuse moko boye Carine Mokonzi asali fierite ya monde siko moto abongo boye nde Koffi Olomide alobi yango mokonzi na bakonzi bakutani siko yoka siko bato bakomi basali emission te wana siko tosekisa ba basali emission te basali emission kaka ba buzz ba créer photo siko ntango bato bakomona nde emission esa bango siko ya Fally Ipupa nde eza crise moni babanda Koffi jamais jamais Malembe malembe bakoyanga noix. Moni bato ya fille yana nde azwi crise akangami. Eh, ya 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 ntango obenga moto yana. Ntango namona wana eza na plateau ya ya Popol Mupaso to ba video émission na Popol nde baye bayamba ye ne to nde. Ese ya biye moto abengaki ye pena. Popol asala émission na Koffi kala. Oyo azwi ya Popol, ya Popol ezali ya ndeko nakangelaki ye kanda. Oyo azwi sesu mabe. Popol, ya Popol kutu nabengaki ye kuna pe nalobelaki ye. Ozondima moto mosusu. Ondima nga kutu ndeko na yo. Oh, ya Popol ayambi ne star, a comprendre star. Yo moto bayambi so bayambi so singilia na so singilia wana asali so 20000 vues so combien mais Carine Mokonzi combien de vues? Émission français ba congolais mingi ba na ba na ba na ba na ba nini bayoka ba ba ba. Davido asala ba vues bongo tongo okenda émission français. Oh, kem tolobi yango te. Veut dire tolobi yango te. Internet ezala mingi fo ezala bilingue ba mosusu bana ba pays oyo kuna bayokaka français te mosusu baza koyebi yango te mingi mingi. Boto bayamba fala beta ba via likolo po wana. Lakisi ke star ya internet azali. Star ya internet c'est Carine Mokonzi. Tango alobaka aza numero 1, tango alobaka aza bato bandimaka te yango tomonaka bo yambo na emission bozui 30 minutes ya olobela kombo ye Carine Mokonzi akovanda 30 minutes emission mobimba alobela kombo no oyanga noa. Non olobi oloba non olobi te elakisaka ke vedette te te manike na ken ba porte parole ma ya Carine so likambo ebimbaki maman te baloba entre alobi yango ti Koffi fa pona entre ye na Carine donc soki aponi Carine kasi alobaka pe aloba Fally so amemi amemi ba journaliste na nini faveur obaluka ti kende epa ye kaka ah yango achanzaka ava aloba yango bato batuni pe bino yebisa bino yebisa bato. Na moto ameli sucre, na moto ameli drogue, bapona. Nani amelaka drogue? Bapona, bapona. Sikoyo yo mpe pona ti. Nani amelaka sucre? Pona yo mino bolobi ye pa pona ti entre Koffi Olomide bato bapona ti. Manike mikolo obeta moto mikolo elongi nayo te ovimba bato afere so babiya babi bato afere babeti soki ndeni ba charge botindi bato babeta manike. Ah, merci nde mobali abetaki ye bameli bameli ezaka pike. Manike azala mobali ya oyo. Pike kasi te biloko yango ezala so omeli yango ezanga pike. Oyebisanga nike manike manike mpe nde eza ata batikeli bolango bobare te bonde mobali yango auta. Manike amere na biso eh baza bana ne ba lelo ndimi yango lelo ndimi. Mama nga ko manquer mama te. Nga ko manquer mama aucun jamais. Oloba yango awa. Nga na ko manquer mama te. Oloba yango ti. Ezaka caméra cachée tozongisa video to ndeni. Naloba ngo na tika loba ngo na émission te mpo nga apesa respect nga aza bato moko te lokola babosanaka ya bacimetière kitambo cimetière ba pauvre abosani nga mpo na kobosana te nga baka vérité na bamama nyonso ya monde, vérité na bapapa nyonso ya monde, mpe nalobaka ke bamisien nyonso kobanda na Fally Pupa, Ferre Gola, omwa te Ferre Gola Black Box, c'est le scram. So otali nzembo visible bolingo katango ya kobebisi motema mwana banzembo ya kito bato baye koto Fabregas azonga na vie babeti ye ezalaki normal yesto te bato bayemoni ba video te babimisi ba video boye na boye tomona soki Marie Laure so Marie Laure abosani actualité asali video na mobali nde na kati ya chambre abimisi yango voi selo oselo alobaka efali mpo bayibi ye bamontre lokuta mais Marie Laure moto asali video nde na kati ya chambre na mobali ne azwi voi ba mpe nga alobi eya voi selo oyo obaki na voi selo oyo te koluka mbongo mpe na internet eya te babezi omoni te Manike abomisi bana mibale. Marie Laure fanatique ya Fally. Kasi yango asala erreur anga kotia su sele na Fally Ipupa. Biloko atiaka mingi ezalaka ya Fally. Yango akotaka yanga akotisa sele yo na Fally na ba débat moko boye Fally atali eh Fally mutu akepa ko sele pa atali oh eza ngo voix na nga te. Bato nyonso bayebi voix na kino voix sele yo te. Asali erreur asali voix na mobali na kati ya chambre. Bana mobali na kati ya chambre asali voix ne moko boye. Oyo eza sele yo mutu aloba ke Fally Ipupa ba montre na lokola kosi. Mais bato ba comprendre bango te bando luka mbongo na mobali ne yo moni te ke bato mosusu babomisa na ba chaîne na bango moni entre Malika na petit na biso Lorachou bu fe babweli mobali patron ye moko atuti bango mutu bu moto epeli likolo aluka mbongo kasi pito pale koluka mbongo ti yape fo koluka mbongo pa Karine Mokonzi ata basi Karine Mokonzi autorité morale fo koluka mpe mbongo ti na actualité na bango kabilo nde boluki buzz na Koffi Olomide biso oluki buzz te tala Koffi Olomide moto Koffi Olomide ayambi Karine nga kende osala émission ntango tozalaka na vie na biso Frank Stemay na kati ya nini ya pa Koffi Olomide tokota boye Koffi Olomide abandi veni bino vraiment nayebi te bien bien bavese nayebi te vraiment bino vraiment bino vraiment nayebi te veni nakopola Karine Mokonzi asala sika émission na Koffi Olomide à l'aise bis ebele oh amona motu kala veni veni 18 bis te ezalaki 20 yo totie 18 ezalaki 20 yo tie 18 Karine biso apesa yango misato te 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 parce que bastar na bastar bakutani faut que émission koseka mpe Koffi Olomide nde alata bongo te wana elakisi ke bauze ezalaki na kati babombe Karine Mokonzi mpo mona ke mais Karine Mokonzi azalaka catalogue asheri mpe mwasi kitoko bato baluli nomona luli oh kezwa photo ye na ye ye na nani obi pike bino olobi ye na ye oya wana ya Gloria asala bino nini nde nga alobi ye na ye ya mpe bato mosusu batikala bachaîne mpe batikala bachaîne mpe boye depa atikala na chaîne chaîne eye poste te ezwa te kaka bato bakomona ezape kaka bamotala bango soki otala émission boye otala émission boye olongoli nga na ozwa tofandi émission tia na émission siwa totala nga na émission siwa te Seke natala émission ya Robocop nayebi te otala émission ya Robocop nga mona miyebi te na otala émission na yongala ngala oyo na kini toyebi tomo otala émission moko soki otali soki otali karibu te totalaka nini kini 24 ya vie na biso Isaac Mai mais samedi toyebi moto akanga vie na biso Tony Koko Kuntwala akanga samedi dimanche nde ekota sikoyo pito pale ebeba o wapi. Tolobela nano moke masolo ya mama YouTube autorité morale bopesi bakombo tu o mondialiste o nani succès ezosila te boye ndeni succès esila te boyebi bato ebele bakenda poto ba journaliste ake poto balali nani Juvenal. poto Mige niema soki amikitisi niema mpe kaka niema niema amikitiseli kasi eza mambo ke bato mosusu bakosimbela kisi ye soki okisi te yongi oyebi te ke ye moko apena bakunda lopeto kaka ve dingo emachange bakisi esalaka mpe bien bastar mpe basimbaka kisi to mpe bajibe mpiana baweranson bafally pupa bato nyonso boloba bokomisa bato ya kisi meme tasala succès baasila te bokomisa bato ya kisi bobino bokomisa bao bafana ti bokomisa bato ya kisi mpo nini so moto asala elo malamu Fally Pupa ntango abeti album ne boloba nini ah boye na boye Karine Moko ntango azobimisa hommage ya DJ Arafat eto azoyoka yango ayoka yango mpe na nini na telefone te montage te oh ayoka yango na radio montage te yo bengi yango montage omoni mais eza soki ayoka yango na radio ayoka yango na telefone te ayoka yango na radio. Somo bato bazwa kiol bato kote yango eto bayoka yango se ba Davido bazoyoka yango bane eza sikoyo ni araisonner. Bato nyonso bayembela Karine, bato nyonso bayembela nani, DJ Arafat, po bato mosusu babaka DJ Arafat akufa te. Atali, ah, na ayembela ye bien, hommage ya bien. Ah, chanteuse mobe congolais tika na tiango azokaka na radio be po akutani i yango etangisa ye mai ya miso. Siko moto abongo bomondima kaka te. Yango abike ingratitude ezoya, ingratitude eza mpona banani. Yo otaganga bacharge na Kisasa, parler de moi quelque part moto oparle. Esalaka bino elengi kozala pembeni autorité morale na mabunde ye? Mabunde ye, bureau mpe ye lisusu en plus. Sango afifi na Paris. Longo lisusu afifi très kitoko, mwasi kitoko kami te. Basala télé réalité na nani, na Karine Mokonzi. Bokomona bango Pegi Tita mpe en forme. Donc à part kaka tolongoli Zidi, topesi suspension indéterminée. Wangani yaka ezini ya yo, ezini ezini, toyebi ka ezini ozoescroquer bambongo kuna, mambo banini yango bopesi suspension, mozowangana. Tika bapesa parent bongo, yaza parent oloba nde mambo. Parent moto bambongo ya bato. Azali na bacharge, azali me na bagage ya otourne te. Azwi suspension, atourne esunde te. Ah, toremplace pa taka siko moto asala osali no nini na innocent oleka monde entier. Bongo boremplace ezini? Bakala boye, mais aye. Bopesi valeur te. Aza international, moto aleka, oh, yebi te. Zela. Zino dao. Zela, zela, nayebi ye te, zela. Obengani ye? Ah, na bacharge azalaka te. Nani nani? Bisenga jour wana Junior Dao aye na bacharge. Omoni sikoyo, omoni biloko mosusu nayebisaka. Omoni eza boye, bato mosusu bakasaka lokola ke soki akomi lokola akomi lokola akomi lokola akokoma mpe lokola nani. Nzoka nde te, banado ocomprendre. Nzoka nde bakarine Mokonzi, ba bato moko boye oyo lelo biso nyonso fo tolobelaka, ocomprendre makambo abe ezoya. Omona miso featuring Karine Mokonzi na Koffi Olomide, parce que ozikisa so moke ntango omona Fally Ipupa, makambo koloba yango wana ozangi mambo oloba. Rapidement, tosolola yango anniversaire ya Karine. Alobele. Le 6. Le 6 novembre, le 6 novembre, hein? Le 6, ah, marche oyo eza ke merci na Ken Pia na ndeko na biso mobali ala nani. Kamba. Kamba nde baosala za nini par rapport bambongo bakotisaka na nkombo ya Karine. Baosangisa mbongo wana na basite mosusu. So otanga kaka nkombo ya Karine na chaîne, no longola ata 100 francs, yaka nango tosangisa. Akateti, oyebi mboloba na yo, oyebi akateti, oyebi etrebeke akateti. Parce que ezali so oye nango te, chaîne oyo otalama ya so tolakeli yango, tozama na butu, tokotisama boye, tolakeli yo, tolakeli yo, elo otalama ya so te. Ata otangi nkombo na ye miniature mpo omona te. Mwa bata nyokama miniature ye mundele azotuna ye yango miniature botiala so eloko mosusu te, kobaka ayela ye. Donc bazelaka fortune soki alinga pa me baminiature bato mpe baza ebele mpe bokaka botiala baminiature na bango. Si omona te ke moto aza na bato balobelaka ye, avivre na mbongo bafanatike, mafuta basombelaki bafanatike, ndako bafanatike, nyonso bafanatike. Toza na bana kinga kati, bana Gombe na Gombe, toza na bachinois. Olase message na bato tu baolanda bino, bana membre, bato basoutenaka bino po bana mposa batya mwa lomea na bango par rapport ya organisation bwana nango le 9 novembre. Ba 2 ans to 3 ans, 4 ans, une année. Une année. Une année obongo asila te po wani bandeko mpe bakenda poto une année, baza oyo bajournaliste. Osila ti, aosila ti. Ah? Alobi tolamuki bo asili. Lobi tolali tolamuki. Ah, lobi tolali tolamuki, omona émission. Bamark Tabu baofficialise na niveau, toyeba Mark Tabu, bapopolo wana. Basila. Baza likolo po batia ye na baniveau batie wana, seke aza kaka likolo. Ah, seke seke likolo, bango nde balali. Ah, esiko. Mark Tabu ayambi abi na mitu, oza numéro 1 na biso. Mais ndeko, mona kini asali erreur ya maloba. Alobi ke tozokóma ya kala, biso kasi tokóma ya sika. Wana erreur ya maloba to alobi ndeka. Bato balandi yo, bana mposa basoutenir bino par rapport ya organisation boza yango ya anniversaire ya Karine Mokonzi, batinda mbongo epa nani? Mpo zini déjà komi kolia bambongo. Batinda mo epa zini te, batinda mo epa muna, epa nani, Jemima Ibele, batinda epa Fenek. Toza wana, tozela le 6, biso tozali topesa ya place, tokutana bapolo Angélika Badele asala bato kota gâteau, motu aweleli bato bawelela. Sikoyo nde ngai na wasalaka gâteau. Eza ndeni, eza barbecue to ndeni? Mosusu bato awelela, ngai na wasalaka gâteau. Mosusu abi ngai na watiaka kota te nini mpona kolakisa baimage na ye ndenge abeta mpe bato, ndenge alekela bato na esprit. Donc totia biloko nde nyonso na poto, bagaz azosala mambo asali na Kofi, mambo asali bafeaturing banini, mpo ya bafeaturing mosusu eza na sesi no balobi yango te to bomona yango. Kuna basali feti, bino mpe a bosali feti. Mama na feti, bato balie, bameli ka bomwaka lokola azali me aza te. Siko combien budget oyo bato batie? Angélika ye mo atie combien oyo baganga mona? Oyoka na susu te. Azali mikolo trop de busy, mapangu banini mwa mikolo tokomi toko babusy wana eza. Sikoyo tozongi koto ya nini kuna. Trop de busy, ayamaka ebele, akotisa zini cop yango, bato bamokasa zini lokola frappeur, frappeur te, mbongo heure nyonso alia mbongo. Oyo bazwita ndambo te ya mabele. Te, akatela ye kuta biku bacharge fo. Teki ya oyebi bateki. Bateki fort. Karine Mokonzi aza ya nini kuna, biso mpe bacharge so Nzambe asungi, tozwa eloko. Biso oza, biso tosala. Kote moko na bamisia Fabregas. Te. Rapidement, bato baretenir na passage nao na caméra cachée. Baretenir kaka makambo oyo Manika alobi. Totala nano, tozelaka Koffi Olomide mpona moto ameli drogue na moto ameli sucré. Bozela. Kasi tozela wana ti. Bato balandi yo. Bato balandi biso, babenga ngai na numéro na ngai 00243 89 713 40 08, 89 713 0 8 na suka, 89 713 40 08. Obengi ngai na Facebook na ngai, Muna Cédric. Donc toza wana, bato nyonso balingaka biso, continue olingaka biso. Autorité morale na bino azali. Tala lelo bato bapike crise, bato bazoyeba te ya na ye to papa na ye. Bato babenga Koffi Olomide Papouche, Karine Mamouche, mon bamobenge Papouche, bato bango mobenga. Charisme te, eyambeli mais bozela yango gag. Namoni yango antuka na ebimi te, mais Ebimi, ebimi edela butu, ebimi, ebimi na bato baretenir ke bagag ezongi, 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 ezongi. Bagag esi tobimisi, bato bazolela na bagag. Botala kiri na mare mwa aye lisusu wana lokola jour kwa ya mbali. Ye mpe akoti na bacharge. Bacharge tobongisa sikoyo mikolo, mais baretenir kaka plateau mikolo na Congo France 24 heures sur 24 heures. Ongosala émission na ongo, olekisa bilono mikolo tobaka mutuelle de santé misunga. Olingi basunga o na santé, santé bonga, bengaka wana mutuelle de santé. Oza 24 heures sur 24 heures. Sur 24 heures. Malili. Tout eza na kati, 24 heures sur 24 heures. Ozosala témoignage, émission, olingi ozala libanda, oleka na kati ya Congo France, oleka chaîne na biso, yango ezali BM na baka ya wana 24 heures sur 24 heures. Eza place ya kokanga bato te, mais place mosala ezosalama. Sinon. Sinon. Boucle. Monde entier botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement, ba émission sportive, émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika. Yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.